Bienvenue sur notre chaîne La Grande Découverte TV. Bandeko nangai, bo s'abonner, bo liker, bo partager. Voilà la famille, les lots de la juste analyse concernant les Konabiso Rebo Chulo, la copine ya Innocent Balume. Voilà, Oto Bengaka Innocent B. Voilà, bandeko nanga tomoni Rebo asaki émission na Papi Mboma. En tout cas, émission na et les cas qui n'ont bien Rebo à se défendre et tout quand n'engé zalaka mais koyoka Rebo boye moi qui bo moi nezana no quoi moi qui bo moi nezana no mais tomoni bandeko ebele basali ba analyse balobi Rebo il faut pas akoma ko aller kaka na émission faut balukela ye soi-disant interprète plutôt balukela ye porte-parole, voilà, communicatrice to communicateur oyo arobanda ko lobelaka ye na télé. Pourquoi? Parce que balobi Rebo ayebi ko loba bien te na misu ya batu. Rebo asali ba faute ebele. Rebo boy oui to boy te mais soki Rebo aza na don wana te nzambe pe asala biso nyonso ndenge moko te yango nzambe azalaka juste ayebi ke moto so na sali ye azala correct mosusu ke esalaki azala lolendo mosusu ke esaleki ezongi. Alors nzambe aza juste wana yango esalaka ke tomona motu nyonso oyo nzambe akela aza toujours na badefo na ye. Ndenge moko Rebo Chulo aza mwasi kitoko. Rebo penza na ndenge mabe te okakula ye na eloko te. Aza penza mwasi kitoko, aza penza mwasi kitoko. Momona ndeko mwasi mwa koloba ya kibomwana mwa koloba toyebi te soki eza ba fier to ndenge nini e ndenge pa confirmer biso ke aza ndeko na lipati oyo asalaka théâtre. Lipati pe aloba kaka bino mo boyebi non lipati oyo ya théâtre nzo nde aza tantine ya Rebo Chulo. Donc oyoka lipati boye lipati pe aloba kaka mwa mokelo kwa mwa Rebo mais ya Rebo siko eza vraiment ya babebe na nenga mabe te. Yango moni bandeko ebele balobi Rebo faut vraiment équipe ya Innocent balukela ye porte-parole to communicatrice to communicateur oyo akobanda kolobela ye na ba émission parce que eza même na émission question moko Papi Mboma tunaki ye concernant ba chanteuse azotuna ye chanteuse nini na mboka na biso ya Congo oyo ayembaka bien eye moko Rebo avant batuna ye problème nini ozalaka nango na chanteuse intel ye moko déjà asopani parce que tomoni atangi ba maman Bilabel atangi nani oyo fi oyo ndekwa Gino ayemba Cheran Leve atangi kombo na ye atangi pe kombo ya nani oyo atangi kombo je crois 3 personnes wana. Voilà, ba kombo na bango ezokima bo eskizenga mais ye moko kaka susu asopani akoloba nini ke eza na moko nde na kotanga kombo na ye te na loba jamais na kotanga ka kombo na ye yo za artiste batuni yo te ozomilukela polémique yo moko wana eza ko tumboli polémique falo tika kaka bongo ba journaliste bango mo baluka polémique na bango na ndenge na bango banga baluka oyo boko tanga kombo na babambie miniature en même temps yo lobi na yo côté mais miniature ke ezongi meneti boyo moko milukeli guerre. En tout cas Rebo esiko zafo yeba déjà la guerre est commencée. En tout cas c'est préparé. Rebo Chulo prépare-toi au milukeli nde ba problème oyo lobi okoki kotanga kombo na ete wana oyo zane rando oyo zana ye ekenda ezonga. En tout cas mama mondo ezalaka bongo fo mibongisa milengele penza oyo kaka milengele omilukeli problème likolo nango po oyo bino koloba te oza jara bato oyo oza na beauté na oyo ebele oza jara bato oyo oza mwasi kitoko etu mais koloba penza oyo loba mingi te oza jara bato oyo
na koloba na yo mutu mosusu akomona oyo on dirait vraiment moi mayele eza mingi te genre bateau soki ndeni tokoloba voilà. Donc c'est un peu ça. Mais mpona nga koluka communicateur oyo bandeko ebele bakoloba eza vraiment important te. Eza ke fo amesana pe ndenge ayembaka wana fo alekaka de temps en temps na bémission. Ntango azoleka de temps en temps na bémission yango ekosala ke amesana pe koloba esala mpenza amesana koloba eloko boye chaque fois ntango bazokorige ye esala ke aya akoma makasi azwa en lire ndenge bato nyonso tomonaka eloko mosusu mpe moto abotamaka nango te. Mais au fur et à mesure ozo apprendre ozo pratiquer yango okomona ke okomela yo facile. Donc c'est un peu ça concernant Rebo Chulo, parce que en tout cas eningisi Rebo aleki na papa Papimboma comment on appelle Papimboma boye abando kendene kaka kendene ka ndenge azali voilà ando kende ka ba question mo boye kaka ya ndenge pe azali atubie penza makasi te. Donc c'est un peu ça. Voilà la famille, bisous, bye. Tomonani na mbala ya sima, bye bye.